mbote bande ko balandi de komo wapi to kutene to kutanaka tongo tope mokolo poko molamu place bozali onyo so bozali sa ebo kozabiso lelo tongo to kishasa so lamuki ndenge kishasa so lamuki bozoyoka na yebisa ki bandeko boyoka ki makamoleki na mbujimai ezaki tsunami ya bato bongo oleki na chikapa nde bande una biso FCC bolinga kate makambo zomona na boko meka kanzo to likambo ko meka kanzo te oni makamoleki yikuna oyo ina chikapa bezanini ndeko na ngai maker mwango famba ngai na fa na chikapa na yebi poids politique ozanga na chikapa mais o ayaki wana aza fils ya B50 yo kuna ba pesa komba arme nini abe on calibre 12 sozo ko mera B50 ba ko écraser yo o moni ko écraser me gaz na yo pesa nini yo mo ko pesa raison wana tsunami ya bato na chikapa o yo ko meka na yango lelo o Martin Fayulu za inongo azokende ba Congo na Matadi et pas wapi azoko silisa to tourner na ye et ko ko sila bona Kinshasa akozala bongo vendredi oyo na stade Tata Raphaël Emmanuel Chadar ERS il pas clôturer le même jour wana dans stade des Martyrs donc FCC va clôturer campagne na bango dans stade des Martyrs et puis la Mouka va clôturer campagne na bango dans stade Tata Raphaël topé 20 mai mais bande comme mususu o ba toujours na bande ba candidat président de la République bazaka combien pour na zomona kaka to mona kaka so mi ba so mi satu boy mais mususu wana soki 17 wana baza wapi ata inongwa ata kazangulu boko kende te bande ko na ngai boyoka ko sala ni mo mbongo muke ozaki na ngwana mbongo wana ba congolais ya Kisenso ya Mbanzalemba ya Kenge ya Chikapa ya Mweka ya Kisangani ba komona pasi ba ozanga mai mituka ba vela kotambola mbongo bozaki na ngwana boko pesa ta bango te bozu mbongo boke kabila seni mais incapable de rekomata donc ozala Kinshasa awa ata candidat président de la République moko te monde ata Kisenso ata na makala kaka na télévision naza candidat président de la République nzambe yango asaka tanga ndo sasa banani na safira po makambo bisila to ba si c'est vrai nzambe na mboka biso Congo asala kaka parce que ba diso na télévision naza candidat président de la République nzambe alobi nini Congo passe l'équipe mingi nzambe asala na Congo passe sila kaka nzambe alobi po na bino boko zo bambongo boko ne pesa ka bako boko mbona libulu Congolais zo souffrir kuna mbongo zo bwaka ma Congo la biso la mungine bomoni wana lelo oyo ezala ndeko na biso JFM service o alinga sa mo point muke na retard ndenge ni biloko ezuma retard muke kaka ya mingi te tara décembre makambo nyonso zaka o bazo kanga ba frontière bazo kanga bo a retard wa se pesa ya to ya ba JFM siko apesa bino nini o ameli bino lelo ndeko mbote mingi monsieur Didier ba Congolais lelo batala ki yo le bagino bar 20 za mi balé moko se komaki moko il faut azala na semaine auto côté yo et yeto yete ouais moko je sais commis quand na soda qui dernièrement que deuxième bar 21 mi balé et ça dit que bar moko c'est komaki o ya mi balé na lingaki avant on sa l'émission na va déclarer bengue bimi pourquoi parce que matata to pesa ki lingaki mo muke pour me comprendre biso micro eza facilité en réalité bozo monde na terrain et ils ont qui la option nyonso que makambo douane makambo boye makambo bonyo c'est ça moi ba koko sondam na muninga mona yaki sur terrain na minute tozolo ba bar 21 o etikalaki tozolo besoin na nzela za kolongwa Matadi po ya Kinshasa to sengi na ba client nyonso a bar 20 to bi bar 21 bar 22 bar 21 nyonso o azoki bloko na été lobby tozo senga ba to baza na agence na bongolo 21 pas agence à JFM service ali de façon pour le lobby ba tout baza biloko na bango poto tika dépôt tika la vide poto tala arriver à bar 22 et donc on a eu senga bino urgence yango wana en tout cas na ba retard nyonso bolimbisa juste eza posa na ngate to za na retard mais réalité où ils en a terrain donc nous avons ça 3-4 jours doit ne comment mikolebele dit à ba koko se belé mais Dieu merci à songi biso biloko tonde to so la besoin en zela on a urgence on a alerté bino que dépôt na ngeo za la muke lobby batu nyonso ba ko so biloko na bango. OK ndeko je mi service to to baboyi tango zo batu ba ya ba ko so biloko na bango est-ce que ba eli ke mabozo lo ba za ya solo to zo lo ba rapport ba lobby so ba yepi na ba ya air nini ngongani ba ko ya to ba so biloko na bango. Non bon so mo na yego lo ba tango déclarer benga na tongo abina ke nazo bima na boye ko ya ko sa émission parce que na lingaki na yo kaneza libanda donc ndenge tozo so la boye mutu ke za na nzela sauf quand ndenge za rapé ba ko so ba roulage na nzela mo ba ko so ba service ke ba ko mateme na euro balongo elobi ba kozala plus tard à partir de 8h30 mutu nyonso ya de 8h30 ti 17h a kozablo na agence ya JFM service
Ok, nous félicitons parce que bana poto mususu bazo benga ba téléphone ya nangana décembre mais ma élection mais yo quand même ozuma kasi to force ya kozala na Kinshasa et puis oya ko siré biloko na yo ya to bisa bande ko bala ya to komo apa mona to komo biso vara oya lisu ko lisu bande ko féliciter bango yeyo po ba misusu kaka papa na kuta kufa na Kinshasa au décembre azo benga na téléphone mwana ezate ba ibi kuna mobule ko za ba kufa tout la mousse ya zaza mais ndeko oyo pour un souci ya ko aider ba congolais alia bien atina mole ko na bien ye moko aye ko assister la kata Kinshasa atiki mikila poto aye awa papa na akufite o aye ko aider ba ndeko na yete aye ko aider ba congolais ndé da te ba ndeko na ba bazana mu ko Congo bango yeyo so boko ko soutenir ba je fais service bango po taka doit décembre mais ye aye na Kinshasa aye ko ça nini aye ko soutenir ba congolais ba ndeko na ngai boni ndeko alobaki alobaki ko pirater makambo na busuka ndenge. Oui, juste ça de ce qu'on a tant à combo na ye Micho batutu ba na reine. Ce moni Micho ayo ko zabe na combo JFM service au ça a été parce que jusqu'à présent batu oya zo ki biloko na bango ba komi ko benga ngaba ba ngaka mais non après ça ki biso ba facture na yo car pas zo ki ba facture na ngato éviter ceux qui par exemple nenga za oya na agence zo ki ba facture na biso yango ko sera makambo en tout cas na zo senga na bino bolimbi simetiri ke ngape na zo lembate na zaka na kulukaye mais heureuse mabe salama ki tango bino bokutana ki na ye na senga ki na bino ke apesa bino pas atira ki biloko na bino bino bobi ke bozo sola nzambe akosala bon tiko lelo nzambe asalite bozo ngelinga lisusu non azomona susu te mais tango abaki lokola bokute na ye apesa bino biloko na bino obeta mema bino na agence atikaki bino na kati na bino bolobai na ngako no problème te tika kaka nzambe akosala lelo nzambe asalite bozo ngelinga meza tarte azaka mutu akomona na mena alerte Micho ko zaso biloko ya JFM service te na mboka ya France mutu nyonso amona bisa JFM service te na lupango na ye donc eza biloko na ngai te parce que nga biloko na nyonso bazana bisa JFM service. Ok ndeko azaki travailleur na yo camarade na yo collaborateur na yo to ndenge nini e bandaki après nous biloko batu na kombo na. Non en fait moni biso chaise na biso za na kati Allemagne. Chaise za na kati Allemagne to senga ka bamboka nyonso dernièrement to senga ki aide pande ko laser alukla biso na Suisse. Na Suisse azeli biso mutu bazeli biso mama Blandine azali kuna d'abord na opesa mbote belé par rapport à musala ozo aider biso tozo travailler na aider biso to bon biso to ba congolais tozo lukato congolais ba na ko utiliser le quoi congolais. Alors tango to lansaki campagne hier andima qui a représenté biso na kati ya ville wana ya Rennes. Alors abandaki na moi bien mais quand ne to lo ba bino mbeka ne bolo ba nanga yawa awa nengo ke ibo yeba mukolo ko bebisa to lo beloka awa wana to komi wapi. Oui. To yeba abandaki bien mais dernièrement na comprendre te a changé na e to zasu na contacter naza surpris na oyoka makambo ga zo biloko batu depuis 8e mois car nga na ebelo ko mokote donc yango na mettre en fin à partir à lelo mutu on sa roya ko zo biloko na nanda kuna bino soka za na bisa JFM service te donc azam ta JFM service te. Ok ce que mutu ni ba ko bataren bande ko basala ville reine na tango oyo possibilité ni to du sino pesi bango ba ko za possibilité ko tsa biloko na kata JFM service. Ouais pour le moment to za jana ko luka oyo ko aider biso ba côté wana mais na mboka ya bamboka mususu ya tozi ya batu mais na côté Rennes tozi na batu te ngana nazali atana kozonga ndenga mona koya comme déjà tozi place na Saint-Denis na France na kati ya Paris alors tant ngana koya to ko lancer son message a waka place où to yaka o e darabiso po to yebana to ko lancer wapi o mutuni na ko aider biso na mboka Rennes o pe amona za na volonté akobenga biso pe na numéro na biso to ko soana ye to ko pesa ba condition et à tout les amis soutenir aux arrêtés na ibine to so la moito so la bona média et zate metil que aide na zo senga na biso so yango wana. Ok bande ko ba Rolanda yo na Congo libanda mboka message na zo na ko pesa bango pour na JFM service. Na zo remercier ba client nyonso to bandaki na bango ti to comme na suka soki na ye a wa rande ndeko Didier zo ba que c'est pas facile so bazo banga mais ato bangi presque na poto to amuke mais ba famille na biso so ba alia to sambela ka que nous c'est les gars bien et puis message ami balé fret aérien ba o nyonso ba tcheki bloko na bango ana fret aérien mercredi oyo palette na minezo longwa plus tard jeudi vendredi bloko za na JFM service na kati Allemagne o nyonso mutalman na ko leka azikoli na bato ba bato libanda to ko s'organiser à partir à vendredi pour to tinda bino bloko na bino e ko na ba destination ba oyo pe bazana bloko kuna donc fret aérien le 22 plus tard le 24 to clôturer pona biloko awa e ya o ayebi kaza biloko na ya kotinda pona ba fête pour ça la 3 jours donc départ des alliés na Porto en Allemagne le 24 décembre pour comme awa le 26 batu bazui ngana zali kaka awa tina aussi au kabola biloko
et puis na refléter awa na bato à bar vende o nyonso ba teki pour na bonne année. Donc message na ko pesa bato JFM service ya ngwana. En tout cas et puis to sengi sous to za jana ko bana ko za biloko zaki prévu fallait to charger les 25 awa les 20 pardon, mais na moi to ko arrêter avec les 28. Ce qui peut le mourir ça et mérite ko ça la sous kokoso na ko informer bino kaka. Donc na sengi sous confiance et belé bo pesa biso pour musango tamula be bino ko bo sepela ndengo mikolo ndeko désert azoba congolais à consommer congolais. Donc na sengi na bino bongo bato a Suisse nyonso bo se préparer à partir à les 25 na ko pesa date oyo batu oyo bazana beso batinda biloko oyo amoni des gens qui akangi biloko na e abana ja ko benga biso poto ye ba dato sala kakili kedi na Suisse autant de clients ba ko isi biloko na ba mpo na pesa nzela bis e ya ko na ko za biloko par rapport au pays à France et Danemark et Allemagne bana bundes na pesi bino sous merci à trop on les a source à JFM service na ko bossa na binote donc tous à la bien tous sont bien par rapport au événement ezoya au bossanité qui est en mars journée de la femme et Rosala JFM service azali partenaire il y a événement wana donc sort de Rosala ba carton sort de Rosala il y a journée wana de la femme ba maman ba ya po to ko kabola pe to ko kabela pe ba tumsusu ba beta ba loto ba carton yo fele so gozi o tinda vloko na donc to sengi na bino kimia et puis boyo kaneza la carte na biso na JFM service. OK bon bandeko ya cargo fret aérien. Cargo a fret aérien on a to lo ba awa ke déjà mercredi o bloc zo longwa et comme na poto jeudi vendredi mutu nyonso oyo biloko nezalaki awa batindaki mwa mbisi na ye mwa mbika na ye mwa elamba na ye nde na minute biso to wuti aéroport kotika palette ya cargo mwa retard ezosala mabiso pourquoi eloko nyonso ya libandeza mwa pasi côté ya fret maritime boyebi kaka kuna toloba soute mais za fret aérien de to bandango kalate eza mwa lala alors eza na ba condition moko avant to notika biloko na fret aérien il faut que ça partir à 100 kg so beaucoup sinon 100 kg te moyebo tika réalité on moni mwa retard esalamaki par rapport à bateau ba pesa ki ba coller avant donc lelo si to liksi déjà 100 kg ya on a eu aéroport na to tika biloko donc jeudi biloko eza na Allemagne donc ba nyonso ba biloko na bango jeudi kuna pe biloko zo longwa le 25 biloko zo longwa Allemagne pour eya awa oyo nyonso ana bundes oyo nyonso za colline ya fret aérien pour bazongo avant les 28 bakini kotika avant les 25 et kokoma awa les 26 les 27 bakozwa yango donc message na pesa fret aérien yango wana. OK merci bandeko balandi ya to komwa pitoko mona suka bolandi ngi JFM service à lobby bandeko nyonso bar 21 ezaki mibale moko mibale donc moko se komaki ya mibale yango oyo kokoma lobby na 8h ndeko nyonso o atake le kone na bar 21 akoma na bongolo na immeuble ya Glacius oye ayebani mingi na kombo ya ndeko na biso mwasi fruit da mouche et pas na yewana soko yewana ozama koli na yo pour la bar 22 pe ndeko le mwana abastement le mwana abati na mwana le mwana muke une minute de répétition. Alors pour la bar 22 ende na yobi yebisa ki bino ke koma le 15 décembre vi réalité baza osa la drainage à fleuve ya kosukula kolongola bazelo na fleuve blo union se stationnaki na Pointe Noire. Maintenant le club bloc est belé tout ça na kobunda siko po ba kolongwa e ya alors date le 15 za qui prévu comme à mesure déjà retard donc na zana kobunda na tinza ba message par email na pas te commander ba conteneur qui va ça l'engrais fort à partir de Pointe Noire ba charger on a masoir ou ba charger mi coller ou ba charger les 20 donc ceux de 6 bar 21 de bani ko landa ma bar 22 par rapport à moi retard wana eza volonté na ngate boye ba pe que ceux qui bloquent comme tout ça 3 jours à kobimisa eza sous 3 jours te vie réalité bino bozomona nga na politicien nga na commerçant na kokota ma politique te mais tant que politique pesa na moi makambo mikolo wana biso pe koto ba service nyonso et vous appelez na moi ko so mike donc en fait moi ba retard mike ezali mais ça a gravité essayer ko banga te en tout cas bar 22 ko koma et puis beaucoup zoango yango pe na ko fêter na bandeko ah donc nga avant zonga funa zo bar 22 na pesi batu na fêter na bango bonne année après nga na zonga baza mingi te na ndeko sura moni mo reka kokoso muke aya na plateau oyo place à la kaki binoke bar 21 mi balé boko zo tel jour bar 22 boko zo tel jour boyoki ye moko ninga uti koloba a s'excuser na mo retard o muke mais lobby bande batiki bilo na batiki bilo na bar 21 o batiki mituka pine carton congélateur moi réchaud muke lobby zala wana na bongolo o sabilo ko na bande ko ba congolais to sengi pe bozira mite malamu soki ndeko na yo congolais asali moleko ya bien to tchaye maboko te akende liboso kaka biso mo so ko benda système wana to tika yango ndeko micho si c'est vraiment comme ndeko na biso je vais malobi za solo ndeko changer oza congolais mboka nini ya wapi oza congolais ya munoko kaka to congolais motema ndeko to tika motema mabe bandeko ya de ko mo wapi wando ko bona suka
tokosenga kaka bandeko nyonso oyo basungaka to mpe ya mitema mawa ayebi ke ndeko Eliezer apostulé botala kaka période oyo tozali so bozomona ye te aza toujours na bacarnaval ya bomonaka ndeko Didier lelo natonga kolamuka aza kuna na malweka natonga kolamuka ke Mongafula natonga kolamuka ke komina ya Kinshasa taka candidat ya lukunga ya diska lukunga ya Kinshasa donc oyo nyonso alingi asomela ndeko Eliezer moi fiche babenga on dit tricher moi polo moi Lacoste moi chemise moi montre moi bracelet boyebika na numéro wana toujours na barre de kana bino bobenga boye banenga osoni ndeko na bino bandeko bandi atiko mo wapi toko singa de bandeko so na poto ba fondation Longi ba Longi Jacques Anastasie Longi Guilain Longi Clotaire Longi Silva Longi ve ya ndeko so jife mazalia oza wapi toko zila pa appel na ote élection yango ebandi olobaki na biso Didier élection yango yo to zila pe bandeko na biso to ka peso na bino ana to ko mo wapi Kimi Anzeli bezala kata boti na bino to pesi merci botika mala place bozali